devoir va pesa biso. Donc il est partout dans mon kito anote sango malamu. Amen. Mukolo nini mana repenti donc il va annoncer sango malamu. Amen. Mais to benga ba chrétien. Ba cher Marie Madala ba tine kini Yesu ba frère nanga boy na boy. Mais ba cher a connaît pas de konaye avec autant mason de voler mususu. Comment na cher kana kutu. Yo mona kasi ani kazara ye kutu mwande. Frère, batini soto kele mukili mo matoko ko kwanda sango malamu. Mais frère au kele pas frère mususu, kotonga susu kaka frère ko ye alikata. Amen. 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 Kaka biso moko bana nzambe to benga kito bana nzambe e ko ya Yesu, so ko panta susu iboto ya Yesu. Amen. Mukili ke mona toto tozali bana nzambe. Amen. Kotonga frère na yo pa mpakano. Amen. Yo kasi mpakana ko ya l'église yo sambela. Amen. Pa mo ki bonzambe sana kati na yo ko na nzamba. Amen. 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 Biso to ça l'effort. To ça l'effort. To ça l'effort, on peut to ça l'effort. Biso to beta to que liba chrétien, mais ba mokili ne ba mona que to liba chrétien. Amen. Côté le gars to ble ka liboso te ya. Côté le gars to ba. Même comportement na yo, mais ko chantier ba to beli ba bongo. Amen. Amen. Comportement na yo ko bongo so te beli. O so ya ko ta ba ngote. Mais comportement na mona ga yo, ndenge ozalaka. O mona ba bikete. Moi je suis vraiment asaka bien ensemble là moi ça te baba ensemble là comme que muto na Yesu azala toujours motema malamu muto na Yesu ala toujours muto komikidisa alukate amata amen ala toujours muto akitaka nzambe la matisaka et puis ça ba chrétien to kunga to mata ngana ili te koleka kingani ngana sibiso to bandaka église wana ba ça la problème té mais ko souki ça n'est pas un problème banda ezali kambute mais ko souki ça n'est pas un problème des choses sont dit que mukolo ya suka ba bazaki liboso ba ko koma ba suka ba suka ne ba kozali liboso amen. Ndeko nanga to position ni toza nango. Est-ce que toza ba chrétien? Toza ba tu ya sentiment. To bituna nanu. To ndimaka amen ko na ndima teme mitala tant de bosonga. Mito bi nzambe. Est-ce que nazaka place ni? Amen. Nazaka ya yo to na ya ko ambrouiller yo. Amen. Amen. Ba frère rebelle ba mona na kate na zo répéter. Amen. Ba sœur rebelle ba mona na kate. Miata. Maman Zizi a mon nakate. Amen. Frère Nsobali, frère Dédri a mon nakate. Est-ce que tout ça là ni pour na bango? Alléluia. Frère Nzao a mon nakate. Tout ça là ni pour na bango. Ba sœur ba la liboso soto ya a mon nakate papa. Tout ça là ni pour na bango to luka bango. Donc le maman là maman ça pour na biso to vandia. Yesu atika combien de disciples? Na sima ba ko combien? Poni bakoma ke belé po o batika laki batosa ki bakoma na isa tikake bango apresi ni chacha bango osala bo na sima isa kei babandi ko panzana si lelo lilo ba komi na Afrique pas sur zali est-ce que ça qui en Afrique papa yesa koma ki na mboka bandi bukuna mais ban lilo ba koma kuna porani parce que yakina ba Paul ba Barabas ba Jacques ba Pierre babandaki ko panzana ko kino ko panza so malamu yango ba tutu lelo bakoma dimela Yesu mukoloni repenti pe ketelema mvelo pebika tolika mvelo tolibite limiru tolika nanu mvelo kaka japonais mukoloni ni pembo ko yovandaka bakobika parce que yo zakuna yo Barabas na ngo zakuna yo Marie Madala na bango zali kuna mukoloni pe bango pe bakobika toti aka ba mamba famille toti aka ba proche na bisote nyonso poli lo ba ozi kuna mu amen ne to sala nini to ko zana ngo okolinga te ndeko na Yesu ta kufa na masomo okolinga molimo ne bebika soko za boli ozana boli mwana ozana lipa mibale ndeko mwa pemene azana nzala okolinga ta bana lipa wa pesa ye amen soko ozana bolingo muta pesi yo mukolo kosenga azana ngote okangere kanda te amen limaye le biso la chrétien to koma soko pesi ngai seka na la bien mukolo ko pesa ngate saka na kama de donc olia ka pesa ka biso muso ko pesa amen amen on les amolimo ki mo Kristo amen Yesu wana okabela ye yepe bana ko pesa bana amen mutakufa la musi na ngado ane ko pesa bana amen mutama malada bikisi eli sasa lo pesa ba famille wana amen mais biso de la to pesa tozuaka mais toni beka mito ba chrétien to telema to la samokili mokile témoigner na place na biso biso to lo bateke tozali ba chrétien te bato ba mona ka biso
ndenge totambola eza bato bamonaka biso yo omonaka bango te bamonaka biso mokolo koswana na nzela okomprendre te bakolobake mondimela ya repenti asali kutu boye eglise nakende osala nini mais moto na yo yebi ye te mais ye ayebi yo tobongisa etamboli na biso tokende koyesa bafrere basia na biso ke yesu akei pa ya tata na biso akei pa ya nzambe na biso tokende partout kopanza sango malamu po te milimo bato ebika nzambe asali mokili abebisi mokili me na bolingo nati bonzambe na ye atalabi te kaka nga nasali natiroso ekufa atindi mwana likinda kende kufa pote mokili esa nini mais pourquoi pas biso bato tosalaka yango soki ngeli moninga kanda na motema etikali mpo na libela me na monoko ozali chrétien ozwi moninga na faute etikali libela na motema oza kosala osekisaka ye mokosaka pa tana kokanisa te makambo osanga na bosana kokanja te papa tosaka masumu na ndenge moko soki nzambe akanisa masumu tout osala na mokili moto yango azala te donc mokili ezalaka banzete bandeke banini moto yango azala te na mokili me nzambe soki alebisi atalaka wana susu pourquoi pas biso tosalaka mpo tobengami bana na ye obele azali wana nde tozali awa beglise tokokende bakoye eloko apase Caleb eza pa mwana moko toyebaka te bato bamonaka biso bike mwana asami na l'église apase Caleb mpona eza na eloko moko ya kibopapa elakisaka kati ya bana ezali moko abe biso bana nzambe partout tokokende eza na eloko moko felakisaka tozali bana ya nzambe. Il faut différencier entre bapakano na bakretien, il faut différencier ça. Mais ce qui différence les alités, donc nzamba zate. Amen. Nzamba zate place wana. Nani chrétien. Amen. Nana zara chrétien. Parce que nana zara chrétien papa. Alléluia. Parce que nana zara chrétien. Jésus. Alléluia. Papa yo so beso mona na. Est-ce que mon père m'a nangé zali ya. Amen. Beso mona ngai mon père m'a nangé parce que est-ce que Christ. Amen. Chrétien zali ko mona bote mais motema. Est-ce que nzambe abomba kama kama dele. Ko ka yelo ntamona. Ah yes. Zamba zamalam. To la saboli wa nzambe. To changer le comportement na biso. Mokilelo ba kebiso ba chrétien. Ceux qui to changer le comportement na biso. To kuta le ba frère ba chien so ba kenda. To la saboli ngwana. To zona posa église de tonda. Amen. Les to zo ke quatrième année papa. Parce que 5 ans to zo kende. 6 ans. 6 de to zo ke 6e année. Mais 4 ans. 2007, 4 ans. Donc 4 bon 4 ans notre côté. Tout à l'église ezali. Est-ce que et tout Tommy tout dans la tête to vandaka. Passer ba kangiye to nate belé. Passer à zone église kiti. Oh yes. Et le belaka biso nini? Biso auto benga ba chrétien. Et le belaka biso nini? Évangélisation ezali ka te pour passer ba sala. Et le bureau a été fait pour ça joubo donc que nous sommes là côté à batouté personne yo vanda au monde à battu au lobakanini amen ba le bureau a été que ceux qui ont été mutu à la église parce que ensemble là non mais des vies na ça nini et bon amen bon on a souka et peut à éviter paradis amen ce que c'est gars yawa nzamba zo ku ce que celui que azala tawa te l'église mais quelque part il y a monde ezali bien pour naé amen akende mais ayebi nzamba pour yo lobaki naé amen pour yo te yeki o lakisa ke nzambe ke yesu akepa tata na ye tata na biso nzambe na ye nzambe na biso donc naza kokende okoki kolanda ngai sikoyo te mais bangonga ekeya yo kolanda ngai lakisa yango omoni tozali boye eza bangonga moko tokolandaka yesu na oyo bandimeli yesu les vrais chrétiens eza te bachrétien oyo bayaka na église oyo batiaka babible na se mapeka ekomana so mitoka ya mapeka na biso te wana teli oyo batiaka bible te oyo batia yesu na kati bango nde wana nde bakokotaka paradis mingi toyaka awa me mokolo suka tonakota baninga baza komata tokotaka oyo bakotika tozalaki te kuna eke frère nanga te frère nanga nini po azalaki mokristo ya lokomya motema te mpona kosilisa toke susu na Acte 11:26 mais tosangana tokangama tozala uni bato bamona venaki tozoya